émission na biso ndenge nini ya kolonga bitumba ya bomoi. Autrement dit, comment gagner le combat de la vie. Tokosambela papa na kombo na Yesu, merci pour na bolingo na yo. Merci pour na opportunité opesi biso na pokwa lelo ya koyoka liloba na Nzambe lisusu. Zwa lokumu molimo mosantu asengi na yo okotisela biso liloba ya bomoi na motema na biso pe epelisa mwinda ya komona lolenge kotambola po ete to se sezi na elonga na biso. Papa tokozongisela yo lokumu nyonso na suka ya émission na biso na kombo na Yesu, amen. Ndeko na ngai nasepeli kozolanda ngai sunga ngai benga ba camarade benga ba collègue ya musala benga bana benga ba voisin na ba voisine na yo oyo eza ngonga oyo etali biso banso ata toza nani. Comme j'avais dit, kombo ya émission na biso eza comment gagner le combat de la vie. Amonoko na biso lolenge nini moto akoko tambola po azwa elonga na kati ya ba bitumba ya bomoi ya yambo na lingi to sosola ete bomoi eza bitumba. Ata Biblia etalisi biso ke bomoi eza bitumba. Oui, moto ya kondima kozala presse na kojuge ngai te. Yokanga kino na silisa wana oko sosola nazoloba kouta na point de vue nini. Tobanda d'abord na kati ya liloba ya Nzambe. 1 Jean chapitre 5 chapitre 5 1 Jean chapitre 5 verset 1 kinona verset 4. Quiconque croit que Jésus est le Christ est né de Dieu. Et quiconque aime celui qui l'a engendré, aime aussi celui qui est né de lui. Verset 2, Lobi, nous connaissons que nous aimons les enfants de Dieu lorsque nous aimons Dieu et que nous pratiquons ses commandements. Verset 3 nous dit, car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements et ces commandements ne sont pas pénibles. Verset 4, parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Verset 5, qui est celui qui a triomphé du monde. Sinon, c'est lui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Soki tolandeli malam liloba ya Nzambe oyo towuti kotanga ezotalisa biso clairement ke na mokili likambo ya kolonga eza important. Siko soki tobandi koloba makambo ya kolonga, c'est-à-dire eza na likambo esengeli tolonga. Autrement dit, il y a des luttes. Bitumba ezali babengaka mutu champion te soka bundi te oza champion ya nini? Obundi bitumba nini po obima champion? Obundi bitumba nini po obima vainqueur? Biblia ebengi biso ba vainqueur. Biblia elobi toza balongi elingi koloba pa implication ke toza batu oyo baza impliqué na bitumba. Yoka siko Biblia etalisi ke mutu oyo alongaka awa na se nde oyo wana oyo asi andimeli Yesu Masia. Pona nini na bandi na esika oyo émission na biso lobi lolenge nini ko longa kolonga eza fonction ou bien likambo ya makasi te eza likambo ya mayele te. Biblia elobi Nzambe asalaka ngolu na mutu oyo ye alingi eza likambo bomo eza pona mutu ya makasi te
eza pona mutu oyo aza mbangu te, eza pona mutu oyo Nzambe asali ngolo. Tika totanga version mususu parole de vie. Tous ceux qui croient que Jésus est le Christ sont enfants de Dieu. Hein? Et ceux qui aiment Dieu le Père aiment aussi ses enfants. 2. Verset 2 dit, comment savoir que nous aimons les enfants de Dieu? Nous les aimons si nous aimons Dieu et si nous obéissons à ses commandements. Verset 3 dit ceci, oui, aimer Dieu, c'est garder ses commandements. Et ces commandements ne sont pas difficiles. Parce que tous ceux qui sont enfants de Dieu peuvent vaincre le monde. Et ce qui nous rend vainqueurs du monde, c'est notre foi. Na bomoi likambo ya liboso ya kosimba ya kovandisa na vie na yo soki olingi kolonga eza ko vérifier est-ce que aussi oyamba Yesu lokola kolo pe mobikisi. Biblia elobi mutu nyonso akolonga awa na se balongi awa na se selon Nzambe eza ba oyo bandimeli Yesu kolo pe mobikisi na bango. Bandimi ke Yesu nde mutu ya ipakwami oyo Nzambe atinda pona kokangola biso bato na bowumbu na elakeli mabe ya mibeko. Ozala mutu ya ke église, ozala mutu akenda ke église te. Tozana boyebi wana ke Nzambe akela mokili, kelaki mokili. Akelaki pe mutu ya liboso Adam. Atiaki ye na jardin. Asepelisi ye na biloko nyonso. Adam asalaki trahison. Yako cede autorité oyo Nzambe apesaki ye awa na se epai ya monguna na ye oyo abengami Satana. Po Biblia elobi na Genèse 1 verset 26 Nzambe alobi boya tosala mutu na elilingi na biso. Faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Alors que Nzambe asali biso to konza awa na se ndenge ye azo konza likolo, Satan ye akosa mutu. Ayebisi mutu. Oh, Nzambe alingi ozala lokola ye te. Amemi ye na kobuka mibeko oyo Nzambe apesi ye. Lera abuki mibeko, autorité oyo Nzambe apesi ye ekoyaki monguna na ye alokota. Lelo soko vani na se ya moi olingi olonga oza obligé koyamba mobikisi mosikoli na biso oyo Nzambe atindaki pona kobongisa oyo koko na biso ya liboso abebisaki na jardin d'Eden. L'air Nzambe abimisi Adam na Eve na jardin. Abimisaki bango bakufaki te pona nini? Aboma mwana mpate azipi bango na poso ya meme. Yeba ke makila isopanaki po liwa eyate ndenge Nzambe ya promettre. Mais depuis wana liwa ya molimo ezalaki en opération. Nzambe pe alakaki. Kona ya mwasi akonyata mutu ya nyoka wana pe akozongisa elonga na biso bato. Yango Yesu ayaki pona kokangola biso. 1 Jean chapitre 3 verset 8 elobi boye. Pour ce but, le Fils de Dieu a été manifesté pour détruire les œuvres du diable. Tikato tanga yango. Si quelqu'un commet des péchés, il appartient à l'esprit du mal. Parce que l'esprit du mal est pécheur depuis le début. Pourquoi le Fils de Dieu est-il venu? Il est venu pour détruire les actions de l'esprit du mal. Jésus est venu pour détruire tout ce que le diable a pu faire dans le jardin contre l'homme. Yango mutu oyo alongaka awana se ya moi aza mutu oyo andimeli Yesu. Oyo andimeli musala oyo ya salaki na ekulusu. Na évangile ya Jean chapitre 1er verset 12. Biblia elobi bayebanso oyo bandimeli Yesu Masiya lokola kolo pe mobikisi akomisaki bango bana Nzambe.
tokoki koloba a restauraki bango. Pourtant certains l'ont reçu et ils croyaient en elle. À cela, la parole a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Qui est la parole de Dieu? C'est Jésus-Christ. Au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Et cette parole a pris chair, dans verset 14. Et il a habité parmi nous. Donc, Yesu Masia ayaki. Poyo nangai. Soki tondimeli, musala ya saleli biso ne kulusu. Elongo na ye tokobebisa misala nyonso ya Satana. Mabe nyonso Satana kotisi awa na se nde bitumba biso batu toza nango na se ya moi. Yango na mukanda ya 1 Jean, apôtre Jean ayebisaki biso chapitre 5 oyo totangaki. C'est tout celui qui croit en Jésus comme le Christ qui est enfant de Dieu. A confirmé Évangile de Jean, chapitre 1, verset 12. Et puis, à la question, à verset 4. Dans la verset 4, à l'obi. Verset 4 est l'obi boye. Parce que tous ceux qui sont enfants de Dieu ont le pouvoir de vaincre le monde. Et ceux qui nous rendent vainqueurs du monde, c'est notre foi. Mutu nyonso akoyamba Yesu aza déjà na makoki, aza déjà alongi mokili. Qui en effet triomphe du monde? Verset 5. C'est lui-là seul qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Mutu nyonso andimeli Yesu ke aza mwana Nzambe, ke ayaki pona kokangola biso na kati ya oppression ya ténèbres. Yewana asi alongi mokili. Na sepeli na seme ya lobi asi alongi mokili. Celui-là seul qui croit que Jésus est le Fils de Dieu, c'est celui qui a triomphé du monde. Donc ndeko na ngai, émission na biso ekoko banda isika mususu te. Il a fallu banda na isika oyo na tuni yo motozo landanga. Est-ce que si oyamba Yesu kolope mobikisi? J'entends quelqu'un qui dit yamba Yesu kolope mobikisi veut dire quoi? C'est-à-dire reconnaître musala Yesu ayaki ko sala na se ke asaleli yango yo na ngai. Mais cette fois ici, eza mutu yake yo ondima ngo pona vie ya yo moko. Okoki kotuna ngai Yesu ayaki kosala musala nini? Songa ngai tokende na kaka mukanda ya Jean wana chapitre 2 tobandi a partir ya verset 1. Mes enfants, je vous écris ces choses pour que vous évitiez de commettre des péchés. Mais si quelqu'un commet des péchés, nous avons un défenseur devant le Père. C'est Jésus-Christ le juste. Lui, il s'est offert en sacrifice pour que Dieu pardonne nos péchés. Et Dieu pardonnait non seulement nos péchés à nous, mais aussi les péchés du monde entier. Qu'est-ce que cela veut dire d'accepter Jésus comme Seigneur et Sauveur? Accepte que lorsque Jésus était venu, il était venu pour toi. Il était venu pour te délivrer de la nature pécheur que nous avons hérité d'Adam. Donc, ayaki pona okufela yo na ngai po alongola biso nature wana bomoto wana ya masumu oyo tozwaki na nzela ya mokitani na biso kowuta na Adam. Donc ekoteli biso na makila yango mususu ndenge oza wana olingaka kosala makambo malamu, olingaka kosala makambo esepelisaka Nzambe, mais avant fungola misu osi okoti na makambo oyo esepelisaka Nzambe te. Pona nini ezotambola yo na makila? Eza na makila. Nde ba médecin batunaka biso soko okei nani abela tension na famille, nani abela diabète na famille. Bango babengi yango physique, bamoni yango angle physique.
nzokande eza esprit po makila eza molimo yango Nzambe apekisaka biso kolia makila ata ya nyama Nzambe aboyi po Bible elobi na Lévitique chapitre 17 verset 11 si je me trompe pas que bomo ya ekelamu eza na kati ya makila na ye Yesu ayaki asali nini asopi makila oyo ya ye oyo eza juste oyo ezalaki na semence ya masumu te yango l'air Yesu abotama na libumu ya mwasi me na nguya Molimo Mosantu mobali akutanaki na Mari te nguya ya Nzambe ezipa Mari Molimo Mosantu nde nani Yesu akoti na libumu na ye abimi na bomoto lokola yo na ngai pona nini po ila fali azala mutu na nzoto po asilisa masumu na biso a offert sacrifice oyo ko effacer masumu na biso na koya en tant que mutu makila azalaki na makila asopi makila wana pona yo na ngai masumu na biso elimbisama nature ya masumu na kati na biso ezala retranché pour être to récupérer nature ya Nzambe oyo topedaki na jardin d'Éden. Yango 1 Jean chapitre 2 verset 1 et à 3 wana etalisi biso verset 1 à 2 surtout verset 2. Lui, il s'est offert en sacrifice pour que Dieu pardonne nos péchés. Pourquoi? Parce que la Bible dit il n'y a pas de pardon de péché sans que le sang soit déversé. Yesu asalaki yango pona yo na ngai pona nini po tobima na se ya péché wana tobima na se ya malédiction oyo ekoteli biso à cause ya péché wana tobima na se ya souffrance na makambo ya mabe oyo ekomaki na mokili à cause ya masumu na biso Nzambe apesi biso jardin kitoko oyo ezalaki na nyonso na perfection l'air masumu eye malédiction eye mabele ekomi obota barons ekomi obota baépine ekomi obota na pasi ozo travailler lokola nzoko ozolie lokola fumi eza ba conséquence ya masumu mabe ekoma ebele ene ekota bandeko mibale moko atali moninga abomi moninga likolo ya ke moninga asali malamu komo okoyina mutu po azosala makambo oyo eza malamu me nyonso wana ewuta na makila to eritaki outa epa ya Adam yango nazoteya yo mpona kokondane yo te nazije koteya yo mpona kolakisa yo nzela ya kolonga Yesu asi afutaki pri yoka verset wana pe asisi yango alobi et Dieu pardonne non seulement nos péchés à nous mais aussi les péchés du monde entier elingi koloba mutu nyonso oyo akondima ke Yesu asi afuti nyongo ya masumu na ye atangolami. Évangile de Jean chapitre 3 verset 16 alobi Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique pour que quiconque croit en lui soit sauvé et qu'il ne périsse point. Ce qu'on dit aux ala sauver na ba conséquence nyonso oyo masumu ememela kibiso yango verset na biso ya liboso totangaki 1 Jean chapitre 5 surtout verset 4 lobi mutu nyonso abotama na Yesu mutu nyonso ayamba Yesu kolope mobikisi asi alongi kaka na oyambi ye reko nyonso oyo eza ke oza mosumuki eza effacé na makila wana bala moko makila ya Yesu etelemi elobi pona yo ke nasi na zui punition na ye nasi na sopi makila masumu wana nyonso eza effacé donc oza azana besoin ya kobanda ko souffrir ba conséquence ya masumu wana lisusu te soki Satan azomeka il faut yo siko na kondima ke oyo Yesu asali na ekulusu ezalaki mpona yo o résister Satan. Jacques chapitre 6 si je me trompe pas oui elobi résistez-vous au diable il fuira loin de vous nanini nakondima. Oh, c'est Jacques chapitre 5 versets 6 et 7 alors naye kolakisa yo
Koutani na liloba nzambe. Pas parce que nga naza maître, non. Mais parce que molimo santo azolobela yo à travers monoko na ngai. Lolengi okoki kolonga na bitumba ya vie. Awa na se ya mokili. Yesu Masiya ye moko kutu ayebisi biso ke tokokutana na tribulation. Jean chapitre 16 verset évangile de Jean chapitre 16 verset 33. Alobi awa na se ya moi eloko moko nde ezali tribulation. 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 Je vous ai dit cela pour que par moi vous ayez la paix dans le monde. Vous allez souffrir. Oh, vous ayez la paix. Point. Dans le monde, virgule. Vous allez souffrir, mais soyez courageux. J'ai vaincu le monde. Au monisiko, il y a longi mokili. Il y a kangi si satana munoko. Pour afuti nyongo. Oye sengeli ya pa nzambe. Nyongo wana ezaki ya pa Satan te. Satan tindiki muto asumuka. Po abebisa na nzambe. Siko, condition ya nzambe ezake, il faut makila po na ko effacer mabe wana. Yesu aye alati nzoto lokola yona ngai akufaki asopi makila wana. Donc Yesu asafuti. Oye sengeli yona ngai to futa. Parce que ata batikeli biso to futa ngo to lingaki to koka kufuta ngo te. Pourquoi? Makila na biso déjà ezalaki contaminé. Il a fallu makila oyo eza contaminé te mais ya moto. Yango Yesu alongwe nzambe ayena mokila lati nzoto akufa asopi makila na ye makila wana alobi siko tata ngai na nzana masungu te me na ye kosala ngo pona bandeko na nga asopi nde Biblia ebengi ye le premier né parmi les enfants de Dieu. Yesu akomi yaya na biso yaya nanga Yesu avocat nanga Yesu elonga nanga Yesu yende yaya na biso ene na biso akufaki asopi makila po masumu na biso esala nini elimbisama po ete record nyonso ekomama ordonnance nyonso négatif ekomama contre biso ezala effacé yango na courage nyonso apôtre Jean akomeli biso na 1 Jean alobi ebandeli elonga ezakala yamba Yesu lokola kolope mobikisi soko so yambi Yesu kolope mobikisi ozolanda ngai oza déjà aussi olongi mokili. C'est ce que la Bible dit. Aussi olongi mokili. Pourquoi? Yesu alongaki mokili. Yo sikoyo na kati ya Yesu oza molongi déjà. L'air Yesu akufaki na ekulusu ozalaki na kati na ye. L'air bas kundaki ye ozalaki na ye. Balaka ake kofuta Balaam prophète aya ko maudit Israël po abangi ayoki somo ndenge Nzambe abimisi bango na boumbu ke bato oyo bazoya bakoya kozwa ngai kibokonzi na ngai ki vedette na ngai basali eloko te. Balaam atali bango alobi oh comment ngana ko maudit bato oyo Nzambe apamboli tala l'Éternel a regardé dans le camp d'Israël et il n'a pas vu le péché l'iniquité parmi eux. Il n'est pas dit que bazalaki na iniquité. Alors l'Éternel n'est pas vu l'iniquité parmi eux. Pourquoi? Parce que natango na bango chaque année babomaka ayon basopaka makila nango na siège ya miséricorde na arche d'alliance. Alors lorsque Dieu regarde, il voit que le sang denge moko lelo. Wana ezalaki type, wana ezalaki symbole. Lelo l'air Yesu akufa asopa makila na ye. Yo muto yamba Yesu okomi boye na se ya makila. Makila ezo couvrir. Alors soki Nzambe atali apati ya likolo amona ka masumu na yote amona ka makila. Makila wana ezo ganga miséricorde. Elle est pardonnée. Il est pardonné déjà. Nzambe ase alimbisami déjà. Yaya na ye afuti nyongo na ye et tout mweza lisusu te. Yango apôtre Jean ayebisi biso. C'est lui qui vaincre le monde, c'est celui qui a déjà accepté Jésus. Natuni yo. Aussi yambi Yesu kolope mobikisi. Soki na noté kolekisa émission yo te sans koyamba ye. Ero koyamba ye, ye alongoli record nyonso, ordonnance mabe négative nyonso contre yo. Wana apesi yo
kibosantu na ye kibosembo na ye pe ndenge ozoyekola na kati ya liloba na ye kibosembo wana ekoteli yo ekobanda ko se manifester na comportement na yo jour après jour. Mais mutu nyonso ase ayamba Yesu oza sembo oza mosantu tozalaka basantu te po tosumuki te non tozalaka basantu parce que toyamba Yesu oyo afuteli biso nyongo pe azwi masumu na biso pe ye apesi biso kiboye ngebeni na ye. Donc tu es juste parce que tu as accepté Jésus comme Seigneur et Sauveur. Tosi ça Romain oyo et namoni ki sagesse moko ebanda tamawana. Donc verset 12. Donc le péché ne doit plus avoir pouvoir sur votre corps qui mourra un jour. Et vous ne devez plus obéir aux désirs mauvais de votre corps. Ne mettez plus votre corps au service du péché comme un moyen pour faire le mal. Au contraire, mettez-vous au service de Dieu comme des vivants revenus de la mort. Servez-vous de votre corps comme d'un moyen pour faire ce qui est juste. Ce n'est plus la loi qui vous commande, mais c'est l'amour de Dieu pour vous. Le péché ne peut donc plus avoir de pouvoir sur vous. Autrement dit, au Kangolane. Ce qui péché, masum, ezali susu na nguya likolo na yote, ezali susu na nguya likolo na ngaite. Na malédiction oyelanda kamasum. Na pasi oyelanda kamasum. Ezali susu na pouvoir likolo na bisote. Okoki koloba, maman yo azoloba oyebi libota nga na wuta te. Na biloko nyonso mabe wana bakoko na yo ya kalabasala te olobi Adam nga na yebi Adam te bakoko na nga ya mikolo. Nyonso ti na Adam, Yesu afuta, effacer. Yo yamba Yesu, soko yambi ye okomi molongi. Biblia elobi bayibaso bandimeli ya pesi bangongo ya kokoma bana Nzambe. Biblia elobi soki na kotatola na monoko na ngai te Yesu aza nkolo ya fi na ngai pe mobikisi na ngai. Pe soki na ndimi matatoli wana na motema na ngai na sikolami na bikisami. Lelo na tatoli ete Yesu Masia Yesu ya Nazareth nde kolo pe mobikisi na ngai. Na ndimi misala nyonso asali ne kulusu liwa pe lisekwa na ye ezalaki mpona ngai. Na ndimi yango pe na tatoli yango na ndimi ke na bikisami na sikolami. Satana yangana yo esili libela na nzela ya makila na Yesu. Masumu na ngai epetolami na makila na Yesu. Nakomi mwana Nzambe. Loba nakomi mwana Nzambe. Loba nakomi mwana Nzambe. Na makasi na ngai te, mais na makila na Yesu nakomi mwana Nzambe. Celui qui est malade, reçoit la guérison, reçoit la guérison. Car Dieu confirme la parole de ses serviteurs, il accomplit notre prédiction. Et puis kobo salate wana eza na kati ya makambo yonso Yesu asaleli yo na ngai ekulusu na modi maladie yonso na zoto na yo na modi difficulté yonso ya vie na yo na modi blocage yonso Satana tie na nzela na yo na commandé lobiko pe fruit ekulusu ekota na vie na yo. Liberté totale na domaine yonso za na ngo besoin na libérer liberté na esprit en pécor na yo na kombo na Yesu.